Bakundi tulengelo. Na kombo na nkolo yawe kimia. Na kombo na nkolo yawe lelo tozali le 29 mars 2020 nde tozali kobanda liyangani na biso. Lokumu nyonso ebongi na yawe. Lokumu nyonso ebongi na yawe. Yawe mokeli na nyonso tika okumisa mayo yawe. Ona maso saleli biso tika okumisa mayo yawe. Ona maso saleli biso. Pour la prière d'ouverture, toyambi disciple Guido Mimpia. Tika ete to bondera. Na komona yo mo santu yawe njamene bisnalola. Obele nkembo opelo kumu masanjoli yezo masepa ina yo. Na maimaso jaliko sale la biso libota na yo. Ya solo yawe osiku bongisa mukolo oyo sabata oyo biso banso to tondaka yo to yokaka yo. Pe osalaka na yo na mukolo mwalero. Nde yawe biso banso toye na biso awa na tinda kotonda yo pe kojongsila yo matondi. Ya solo yawe toye na biso koyoka nkombo na yo. Toye kobongama na biso na nkombo na yo. Nde yawe tosengi ete yawe jana na biso tobondeli yo yawe jana na biso bango. Mowumbu na yo pe ya kotelema na tina kokomisila biso liloba na yo yawe. Tosengi ete ozala na ye obatela na ye obatela ye. Maema seko bimana monoko na uta epai na yo mei na tina ete tonga milimo na biso. Tosengi ete ozala biso ebandeli kino suka totira na maboko na yo. Tambwisa biso na kombo na yo bule na sengi tika ete ejala sebo. Alleluia. Yaka nkolo yawe na kombo na yo mosantu. Toleki na ngonga bayembi nde toyambi chorale ya ndako. Bolamu na ye eko umbela seko tika totonda ye oluna njambe ejali katina biso banala ye bolamu na ye eko umbela seko tika totonda ye soki lelo jingolu tokopesa yawe nini totonda yawe njambe na bolamu na ye soki lelo jingolu
tokopesa yawe nini totonde yawe totonde yawe Nzambe nabolamuna ye nakotonda peko kumisa nkolo nabanjembo mekanabule bolamuna ye epaina biso ejalina sukate nakotonda peko kumisa nkolo nabanjembo mekanabule bolamuna ye epaina biso ejalina sukate soki lelo tojingolu tokopesa yawe nini totonda yawe totonda yawe Nzambe nabolamuna ye soki lelo tojingolu tokopesa yawe nini totonda yawe totonda yawe Nzambe nabolamuna ye maboko ne toleki na etape oyo toyambolaka eyamboli bandimolo na biso banso tokotelema Jambi umosikaka wena Mungu akuya Benjami yeye wawanga vizuru yetotoreza vyonsoruke Jambi umosikaka wena Mungu akuya Benjami yeye wawanga vizuru yetotoreza vyonsoruke Nalinge ya benga yetu Tukamubira kepete tunaka ya Nzambi na kakako Nalinge ya kakaka tukwela nikunuzi wa kakako Nalinge ya kakaka Nalinge ya nikunuzi wa kakako Nalinge ya kakaka Nandimeli yawe Nzambe mopesi na nyonso Nandimeli yawe Nzambe mopesi na nyonso Ajali moko kolo na bankolo mokeli na lola sepe nyonso bijali kati na biango Nandimeli lobiko na yawe Nzambe oyo epesaki ye Pona mokili mobimba na mawa na ye na ngolu na ye pe na nkombo na ye na nzela ya kondimana na ye pe mibeko na ye nandimeli liloba ya bule ya Nzambe oyo etalisami na basakoli na ye pona lobiko ya mokili Nandimeli kojanga kufa ya molimo pe bomoi bwa seko Nandimeli bolimbisi ya masumu epai na yawe na botosi ya mibeko na ye pe na nkombo na ye Nandimeli esambiselo ya Nzambe libonja ya bayenge bene pe etumbu ya mibu na mibu ona baye bajangi kotosa Nandimi ete mobulami na Nzambe dizolele mpungu wa filiswa Isaac ajali mosakoli auti na yawe Nzambe Nandimi ete lingomba ya sango malamu pe ya sika kasese
euti epai na Nzambe, ezali moko ya bule pe ya basakoli. Nde toleki na deuxième partie oyo toyokaka liloba na Yahweh, toleki na lecture biblique. Liloba na Yahweh na tongo mwa lelo tokozwa yango na Deutéronome 33 27 à 29 pe tokokende lisusu na Psaume 121 2 à 8. Deutéronome chapitre 33 27 29. La parole de l'Éternel est ainsi libellée en version Torah. Tu as pour refuge le Dieu primordial, pour support ses bras éternels. Il écarte devant toi l'ennemi, il décrète sa ruine. Et Israël réside avec sécurité. Elle coule solitaire la source de Jacob sur une terre riche de bleu et de vin. Sous égal peuple que l'Éternel que protège le Seigneur. Bouclier qui te sauve, il est aussi le glaive qui te fait triompher. Tes ennemis ramperont devant toi et toi tu fouleras leurs auteurs. Tokei na Psaume 121 2 à 8. Mon secours vient de l'Éternel, qui a fait le ciel et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne s'endormira pas. Non, certes, il ne s'endort ni ne sommeille. C'est lui qui est le gardien d'Israël. C'est l'Éternel qui te garde. L'Éternel qui est à ta droite comme ton ombre tutélaire. De jour le soleil ne t'atteindra pas, ni la lune pendant la nuit. Que l'Éternel te préserve de tout mal, qu'il protège ta vie. Que le Seigneur protège tes entrailles, tes allées et venues, désormais et durant l'éternité. Ponandai ya mosakoli toyambi lisusu choral yandaku. Mai majali na Biblia, majali pole, makomi majali na Biblia, mangoto te yaka, wete dobonga majali pole. Oh, mai majali na Biblia, majali pole, makomi majali na Biblia, mangoto te yaka, wete dobonga majali pole. Oh, mai majali na Biblia, majali pole. Nde liloba na Yahweh na tongo mwalelo tokoyoka yango na monoko ya prédicateur Gérard Ninga. Nde avato yambaye tokoyemba nanu na esengo.
ondimeli liloba ya bule. Liloba ya bule ya Yahweh, etalisami na basakoli na ye. Lobiko ya mokili, etalisami na basakoli na ye. Lobiko ya mokili, Ondimeli liloba ya bule. liloba ya bule ya Yahweh, etalisami na basakoli na ye. Lobiko ya mokili, etalisami na basakoli na ye. Lobiko ya mokili. Oh, basotondo na Yahweh. Na nkombo na nkolo yawe kimia na nkombo na nkolo yawe tozali kobondela yawe nzambe nalola mokili bilema tondi mpa na yo mpona kobotoba yo tosili kosanga awa yawe ndenge mombo na yo obiangaki yo ebandeli ya liangani oyo tozana kondima ete yo oza na biso elongo tala tokomi na eleko oyo toyokaka toli na yo tobiangi yo yawe yomei yawe okita olisa nkondolo na yo ngai mombo na yo natelemi yo liboso nazali bobele moto nasengi mayele na yo nasengi lisungi na yo kasi nasengi ete nazala bobele instrument mpona transmettre mayo euti epai na yo po ete maso na koloba na esika oyo etonga biso milimo na biso po ete soka bomoi na biso tokotisama na mokolo na nkembo nasengi na kombo na yo bosanga soki ete ezala alleluya Yaka nkolo yawe na nkombo na yo mosantu. nzela na yawe ezali sembo Liloba na ye ezali sembo, ondimaka na ye na libota na ye. Etokumbela seko, ondimaka na ye na libota na ye. Etokumbela seko, ezali sembo liloba na ye ezali sembo, ondimaka na ye na libota na ye. Et na nkombo na nkolo yawe bolibisa biso tosala mwa révision moke ya lecture pour la compréhension malamu. Tu as pour refuge le Dieu primordial, pour support ce bras éternel. Il écarte devant toi l'ennemi, il décrète sa ruine, et Israël réside avec secours. Sécurité, elle coule solennelle. La source de Jacob, c'est une terre aride, des bleus et de vin. Sous le ciel qui lui est versé, la rosée. Heureux est Israël,
qui est ton égal, peuple qui protège le Seigneur. Bouclier qui te sauve. Il est aussi le glaive qui te fait triompher. Tes ennemis ramperont devant toi, et toi tu fouleras leur hauteur. Na Psaume. Mon secours vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne somnole, ne s'endormit pas. Non, certes, il ne s'endort ni ne somnole. Celui qui est le gardien d'Israël, c'est l'Éternel qui te garde. L'Éternel qui est à ta droite, comme ton ombre titulaire. De jour, le soleil ne t'atteindrait pas, ni la lune pendant la nuit. Que l'Éternel te préserve du tout mal, qu'il protège ta vie, que le Seigneur protège tes allées et venues, désormais et durant l'éternité. Na comme on a Yahweh, te yoki, comme on rappelle Oyo, tout celui que yoka, ils allaient juste répétition. Makambo Oyo, te yoka ramuta nyonso. Kati na makambo Oyo nyonso totangi, ezali maloba na Yahweh Nzambe. Pona kopesa garantie na libota na ye. Awa Yahweh Nzambe na monoko moumbu na ye Moshe kokomisa maloba oyo pona na bana na Israël, pona kotalisa bango ete njinga na bango Yahweh Nzambe mobateli Ajali. Donc n'ayez pas peur. Po ete oyo azali njinga na bino, yende azali ko secourir bino, azali infaillible. Ye pe to kititi kuna na sena na Psaume balobi ala la kapongite animba rapete aza toujours à l'heure, aza en retard te. Yahweh Nzambe nde ye mosikoli na biso, ye nde mobateli na biso. Yango Yahweh nga talisa libota na ye ete quel que soit le problème, ezala spirituel, ezala charnel, ne faut pas avoir peur, parce que vous êtes protégé par lui-même l'Éternel. Oh, ezali toujours omnipotent, omniprésent, il est partout. Ah, peut-être comme la kena na congé, Yahweh atikali na Kinshasa. Au moment où la kena voyage Songolo, Yahweh atikali sur Songolo escanine. Mais Yahweh il est partout, prêt à secourir. Mais Yahweh Nzambe assurance oyo azali ko pesa libota na Israël. Pour na Israël c'est vrai. Mais pour na baye oyo bazali ko tambola kati. Na boye? Na boyenge ben. Na boyenge ben. Parce que tant que kuna na jamais ils t'ont fait la guerre. Mais bakolonga yote, c'est pas vrai. Bakosala yo bitumba, ils te feront la guerre. Bakolonga yo, to bakolonga yote, ça dépend de votre façon de faire. Comment alors monter? Vous allez monter na bikobo, vous allez monter na masanga, vous allez monter na bilangwa, vous allez monter na kisse. Après vous allez dire qu'ils te feront la guerre, ils ne feront pas. Ça c'est vrai, ça c'est faux. Poete batu ba kosala yo bitumba, batu ba kobundisa balonga yote, esengeli oza protection. Na Yahweh. Mais Yahweh a protéger est-ce que batu nyonso? C'est ça le problème. Yahweh protège batu nyonso te. Yahweh sunga batu nyonso te. Yahweh selesa batu nyonso te. Batu oyo ye bazali libota na ye. Si vous allez libota na Yahweh Nzambe, ne yonde ko bénéficier bolamu na Yahweh. Yonde ko bénéficier encadrement na Yahweh. Yonde ko bénéficier mapamboli na Yahweh.
votre façon de faire, votre façon de se comporter. Vous allez que tout ça malakona yawe ndenge yango ezali. Ne en fait ko bénéficier bona mona yawe. De vous secourir. Je suis prêt. Il y a qu'à protéger bino. Il y a qu'à sala nyonso. Et te mabe et la binote. Et te passe quoi la binote. Même baba nguna na bino balonga binote. Capacité wana ya wenja mbele. Mais pour aider au bénéficier bola mwana. Pour aider au bénéficier du sungi wana. Esengeli na ngai, esengeli na yo, esengeli na biso totambola kati. Naboye? Naboyenge bene. Naboyenge bene. Parce que même tout ce qu'on dit par-ci par-là, oh non, coronavirus, maintenant il y a des morts, et ainsi de suite, tout ça. Mais est-ce que l'Éternel est incapable de tout faire? Est-ce que le coronavirus est qu'on perforé? Est-ce possible? Mais ce qui est allé, il y a le beaucoup na yawe nzambe. Même à tes na Kinshasa awa, tu es kokende et qu'on soit bisoté. Même na pesa qui mutakulu na bembote. Ce qui ngai na yawe nzambe, nous sommes en contact, nous sommes en bon terme. Na zali ko tosa mala kuna et qu'on soit ngaite. De loba yonjombe ya lobiko eko pesa bombo iwaseko yango eko chikola biso na basumu orete dobi kitama eko pesa bombo iwaseko yango eko chikola biso na basumu orete dobi kitama atako ezali ndenge nini mon secours vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne s'endormit pas. Non, certes, il ne s'endort ni ne se somnole. Pardon? Il ne s'endort ni ne somnole. Qui est les gardiens d'Israël, c'est l'Éternel qui les garde. L'Éternel qui est la droite comme ton ombre titulaire. De jour le soleil ne t'éteindrait pas, ni la lune pendant la nuit. Que l'Éternel te garde, que l'Éternel te préserve du tout mal, qu'il protège ta vie, tes ailes et tes allées et tes venues, désormais et durant l'éternité. Yahweh Nzambe azali ko assurer to ko pesa biso assurance ete libota na ye à tout moment bazala na kobanga te, bazala na kobanga te, po ete azali positionné ndenge toyoki wana, azali na butu, azali na moi, azali à la fois en Europe, azali à la fois en Amérique, azali à la fois à l'Océanie,
et partout au Congo, en Angola, ainsi de suite. Omnipotent, omniprésent. Pour nous combattre là, libota na ye. Pour nous combattre là, oyo bazali ko tambola kati na libeko na ye. Bazali ko tosa alliance na ye. Batouana bazali sécurisé spirituellement, charnellement. Quel que soit les cas, Yahweh akotinda lisungi na ye. Yahweh akosunga akosalisa. Mobali na ye akufaki na sida. Mais moi si na ye azalaki cassessiste. Vraiment ok basali ba test on dit vraiment les gars akufi na sida. C'est confirmé qu'en tout cas comme mobali akufi na sida, le maman peut se la journée parce que en tout cas sans faute fucking. Eh bien, alors maman dit à connaître Swana. Bon, mais c'est sentir de l'autre côté. Donc quand même tout faut tout ça test pour tout ça campesir et c'est réellement est-ce que n'a pas là d'abord c'est pas chaque cause pour quand même les alors maman dit à connaître Swana. Et que ça ça va test négatif. Na moi mettez le bataille malamu. Quelque temps après bazongo li susu kuno. Ça c'est un test négatif. Parce que pour la troisième fois, ça c'est un test négatif. Lisumi. Naya? Yahweh. Donc Yahweh azali capable de tout. Et tant que na yo, Yahweh vous permettre yo au bénéficier de la monnaie. Et ça le li na yo, Yahweh ko salisa yo pour être Yahweh Nzambe azala bouclier na yo. Massas ezoyote, virus ezoyote. Ce que les camusongolo a débarqué tu l'as eu qui c'est par-ci par-là et ezoyote. Attends, sans effet. Oh, sans effet, c'est quoi les hommes qui les a pas besoin de ça. Sans effet, c'est pas ça. Est-ce que vous allez en communion avec l'Éternel pour bénéficier de la monnaie? Et fait d'être un prédicateur ne dit rien devant l'Éternel. Ou apôtre, ou disciple, ou diaconesse, ça ne suffit pas. Comment dire pour les prédicateurs, les disciples, les apôtres, les assemblées, alors même virus, même qui c'est, et vous en mettez. Non! Est-ce que vous êtes en communion avec Yahweh Nzambe? Est-ce que vous êtes en communion avec Yahweh Nzambe? Lisungi na yo ekouta esika wana. Ezaleli na yo. Esengeli na yo. Kotambola kati na alliance na ye. Kotambola kati na mobeko na ye. Nde okoki ko bénéficier bola mona Yahweh. Nde okoki ko bénéficier bola mona Yahweh. Même dans Boruna, moi je dis ça c'est pour les païens. Mais le besoin de nous tambola kati na nibeko na Yahweh toujours mangaté toujours c'est gaga mais ça va ok ça va et vous avez sauté parce que oh nazomona batu ko kanga bazolo ato kanga bazolo pour aider pour maladie wala ezwa bisote oh bisote ki awa Yahweh Nzambe azala bouclier bouclier wana yango nde mama ya likambo mo fait tissu au tchabou c'est bien que ça kuna o akufi lelo bataki pe boy bakei mais o bazaki na bouclier na Yahweh Nzambe maladi no suka wa pam yezo na kati kuna zales bolamu na Yahweh lisungi na Yahweh eyaka azarema te eza pe kado te ezali fruit ya mérite ya etamboli na yo ya botosi ya malako nde okoki ko bénéficier loboko na Yahweh oko bénéficier lisungi na Yahweh ndenge notoyebisa bino wana plus de 860 km na uti na komi awa na Kinshasa awa na Pascal un voleur de gens beti et donc presque va tomber nzoto mobimba pendant le moment là si l'obé encore va kufa na
Vous les hommes, on a quitté mon bouquet les autres. Muibi wana pa leke to lekane na kipela ngaite. Era leki ngai ngana zo c'est là on dit ceci là comme ça na s'engager. Eria leki akena na sima comme na pina remora ke mama ake fandi ne wana. Nakata pina remora. Donc ce que ba peseka oh de ce que mudele longo mama na kei. Alors collègue de service mon azwaki asenga na memaye na bia tema ozana na part de si ça déjà mai ils ont côté na cabine au mouiller cabine aux na part de so pour la note télé magana tracteur wana. Anjoni muhimu na zo lega collègue wana azotala azolande mouvement alageta la ti ake ofanda na pine wana. Allez nangi kama mama kelele collègue wana ndiko ko gangi na ye natali ule effectivement ake fanda na pine wana. Ngabi oh yawe uzamala oyo na soso ete ezali bolingo na yo na soso ete ezali lisungi na yo bisika na route ya musika badanger ebele nasali eloko te nakomi na mboka na ngai ale mutu moko azolinga akufana na maboko na ngai me yawe atalisi losungi na ye atalisi loboko na ye po tobelevisi nyonso wana ezali mérite. Votre façon de faire est tamboli na yo. Bolamu na yawe nzambe ezali kadote. Secours na yawe nzambe ezali kadote. Ezape ya ofelete. Vous devez le mériter. Tambola na botosa mobeko. Tambola na bobangi na yawe. Sala mosala na ye. Sala mokano na ye. Netangu nyonso yawe nzambe akutika yote. Ndenge totangi kuna na pisom ete yawe nzambe bouclier ezali. Bouclier wana c'est plus ba mouchon to chana ba zolo pona kokima virus. So totangi bien mingi be ba kufi kuna bazako chaba mouchoir wana na zolo baki. Baki. Ngai na yo po ete yawe nzambe asunga biso po ete yawe nzambe asalisa biso esengeli na biso tosala mokano na ye tosa alliance na ye tosala mosala na ye ntango nyonso likambo ezali belela kombo na ye ye azali présent omnipotent omniprésent il est partout akoyoka yo mpe akosunga mpe akosalisa. Ngai na monaki kusena mona mmoga aza robera balobi na ye papa comme ozobela boye mobo eso sambela wala sambela o sambela ke sambela mina to mona bete na église ke ba do asoka mame na sambeli na ngai apo mais tango na pasi yeba nani yo kobianga obianga nani yawe nzambe to nani to nzambe ya bikeko to nzambe ya bato to bakufi bisunge boyaki à tout moment oza en difficulté tango nyonso sana mimekano belela Yahweh mais cela ne suffit pas. Tala etamboli na yo. Wate ponga za mosali, cela me suffit. Niet. C'est vrai tout ça basali. Ba musu tout ça basali mais nazape na mo singman khodi na ngana ndako. Atala beleli yawe koyokate. Ya mwana bande kona ngai tokene mosikate. Yawe asunga asalisa biso po ete to bénéficiera bolamu na ye po ete bolamu na ye ezali kadote po ete bolamu na ye ezali obligatoire te na mutu nyonso sauf na baye oyo bazali libota na ye banani bazali libota na yawe baye oyo bayebi yawe nzambe baye oyo bazali kotosa malako na ye mibeko na ye nde bango wana kaka bako bénéficier bolamu na ye
nde bango wana kaka bazali sous protection na Yawe Nzambe. Ata ba épidémie ekoya ya marque na marque ekokwea pa na yete ekosimba yete. Ata même bakotiela ye poison kisi par-ci par-là ekosimba te po ete ye azali kobénéficier ntango nyonso lisumu na Yawe. Toyoki ye c'est bongo tikete Yawe Nzambe motei na solo yeme ya bakisa otutani olobela kawo totiana na komuna santé pambola. Alléluia. yaka nkolo Yawe na nkombo na yo mosantu. Nde pona kozongisa matondi na litei na biso toyambi mama Odile Kasi. Aite tubonye Yawe Nzambe na biso na longa lisusu matondi mingi kutu jamais yawe osili kobatela biso butu mobimba osili kopesa biso ntongo elamu Yawe lelo ezali sabata na yo tokumisaka yo mpe tosanzolaka yo wana tosili kosangana na ndako oyo na ntina kokumisa yo mpe koyoka tolia yo tala sasa ye pitolino monene osili kokitela biso ete lolenge nini tokobénéficie lisungi epai na yo Yawe biso ozali libota na yo esengeli na biso ntango nyonso tobénéficiaka lisungi epai na yo Yawe kasi na biso moko ezali mpasi tokomérite yango komo esengeli na biso totambola na malako na yo totosa mibeko na yo Yawe wana tokomérite lisungi na yo Yawe baépidémie esili kokóma na mboka oyo Yawe ndenge nini okobatela biso esengeli na biso kotosa mpe kotambola na boyengebene na ntina ete tomérite lisungi na yo Yawe. Merci mingi na liloba oyo tala motei no asili koteya biso Yawe bakisela ye mpe te ntango nyonso akoba kolesaka te na yo Yawe biso mpe toyoki yango eleka pamba te kasi ye mpe otambuma kati na biso tosalela yango wana efukamaki ngai oyeba bamposa na ngai moke nasengi kokisa mingi mpo te nasengi yango na kondima na nkombo na yo mosantu otike ezala kopambolama. Alleluya. yaka nkolo Yawe na nkombo na yo mosantu. Tusiambelo bakundi babanzayai musala saluka ya benzambi mukelika fotolungili baboso tunasenda kuzulu. Tusiambelo bakundi babanzayai musala saluka ya benzambi mukelika fotolungili baboso tunasenga kuzulukwa Yawe Nzambe bakundi tulengelo mutina basumu mama banza bakundi baenda tubisa munzira Yawe bakundi tulengelo munzira Yawe bakundi tulengelo tulengelo untina masumu mama banza bakundi tuwisa munzira Yawe bakundi tulengelo tulengelo untina masumu mama banza bakundi tuwisa munzira Yawe bakundi tulengelo tulengelo untina masumu mama banza bakundi tuwisa munzira Yawe bakundi tulengelo. Maboko nde toleki na troisième partie oyo tosalaka mosala na Yawe nde mpona lelo toko bunda batata bamama na bilenge.
bana kwa yabe Mikali tutweti bana kwa yabe Sendo eto Mazulu Baneno babo Mutima waka Sendo eto Mazulu Baneno kwa yabe Oh Mikailu teti bana kwa yabe Mikailu tutweti bana kwa yabe Oh Sendo eto Mazulu Baneno babo Mutima waka Sendo eto Mazulu Baneno kwa yabe bana oh oh Bana bana Baneno babo mutete Baneno babo mutete Baneno kwa yabe bana babo Bana bana oh Baneno babo mutete Baneno babo mutete Baneno kwa yabe oh asante sana tele Nabanga kate kola ayawe eloma Bonili bata na we tojaye oh asante sana tele Nabanga kate kola eloma yawe abundela kanga Abundela kanga kitumba ya molimo Naya bosumi najali komolate Nakobanga nanga elokote yawe elonga oh asante sana tele nabanga kate pona yebi akamuri na tele nabanga kate pona yebi oh yawe abundela kanga Abundela kanga kitumba ya molimo Naya bosumi najali komolate Nakobanga nanga elokote oh na yawe ndeko na bibondeli ya makambo toyambi mama Gerseldi Ninga sikile tobondela na nkombo na mosantu yawe nyonso natondeli bana kotozalingana yawe merci mingi osi kosangisa biso awa na ndako oyo mpona koyoka toli na yo ta nsima koyoka toli na yo ta ebele tomboli mpona kotumba misala na yo pamba ya loboko epesi na oyo ajangi mpe temba ya nsima biso barso mpo bakova moke nasengi na mai najangi kosenga oza mokokisi na manso nasengi yango na nkombo na yo monene tiki deja nasebolo alleluya Yaka nkolo yawe na nkombo na yo mosantu musadile yave njambi kakwena pasiko Musadila yave nzambi kamwena pasiko Muzolola muntu yekwiku munu ya muntu Pasikalwenga Muzolola muntu yekwiku munu ya muntu musadila yave nzambi kamwena pasiko Musadila yave nzambi kamwena pasiko Muzolola muntu yekwiku munu ya muntu
na maso matikali liloba pe kosilisila biso na libondeli toyambi lisusu prédicateur Gérard Ninga. Na kombo na nkolo yawe tokomi na biso na kosilisa nde tozali kozongisa matondi na yawe na opportunité epesameli biso po ete tosangana mpona liloba na yawe mpe na koyoka liloba na ye kuna nde ezali bilei na biso ekosunga biso mpona ntina milimo na biso tika ete ezaleli oyo ekoba ntango nyonso malgré mboka epekisi tosangana kuna na tempero me ngai nazala présent to absent na bayenga nyonso etikali tokokoba kobondela awa comme toujours donc esouffrir te dimanche nyonso ekosalamela boye présence na ngai to absence na ngai kite esengeli esalama awa mpe fruit tozwi mpona ntina makabo tozali koexpedie yango na président du comité paroissial po ete esunga mosala na yawe obondela adonai yo yawe nzambe na solo tozali kozongisela yo matondi na boboto bwa yo na manso yosaleli biso mokolo oyo obulisaki ya yenga eleka pamba te biso libota na yo biso bana na yo tosangani na esika oyo njinga na yo yawe nakokumisa yo nakosanjola yo nakonetola yo nakozwa lisusu mayele na sika po ete tozali ya kojingama kati na epidemi ezali kolelisa mokili mobimba ezali kobangisa mokili mobimba kasi toyoki awa ete yo yawe nzambe yo ozali mobateli ya nyonso mpe ya manso ete bouclier na yo bayeba kobénéficie yango mpona kozala protégé ezali kaka baoyo bazali kotosa mibeko na yo baye oyo bazali kobanga yo yawe kosala mosala na yo nde bango bakobénéficie yango yawe esunga biso nyonso toyoki toli oyo tozala na kobanga te totalela bobele yo oyo alalaka te oyo animbaka te azali omniprésent omnipotent il est partout à la fois en Amérique à la fois en Europe en Océanie ainsi de suite en Afrique awa yawe ekumisama na yo batela libota na yo ya mokili mobimba kati na epidemi oyo moko na biso akweyisama kati na yango te mongo na biso azwama kati na maladi wana te po ete tokumisa mpe tosanjola yo na boboto mpe na mawa na yo yawe tondimi ete tozali biso na elongo lingi biso mpe kopanzana yawe kopanzana na biso te tika ete lisungi na yo tika ete mapambolo na yo mabila biso yawe yo yebi mpe baprojet ya avenir na biso ya milimo mpe misuni na biso kanisi na biso mapambolo tosengi fasi to tosengi mpe semaine tozali kobanda biso yawe bima na biso zonga na biso tambola na biso pengola bokeseni ya molimo mpe ya mosuni nyonso monguna moyini elaka mabe na kombo na yo tala mpe mobulami na yo mosakoli dizolele mpungu wa filiso ya izaki otyaki kati na biso tosengi opesa esante malo mpe mbumela ye totombeli ye mpe bapontife otye mpona basunga mosakoli mpona kosunga lingomba oyo ya ebenem pesa bango bwania mpe bososoli mayele basunga mosala na yo ndenge yango ejali babanga te yawe akompanye bango basala mosangala na yo na etinya nyonso na bobangi te na nguya yawe akompanye bango yawe sala na bango elongo mpe kimia mpe mapamboli na yo mawumi kaka na pao na bango nyonso banguna moyini bazali kobongisa mpona kompeshe mpona kodestabilize bango yawe tobeleli yo tika ete confusion ekwe na bango kasi mposa na biso ezali ete liloba oyo ekita euta le 8 mars 1955 ekoba kokende kino suka ya mokili mobimba nandimi ete maso seki na kondima na kombo na yo ya bule yo kokisa mokili te epambolama alleluya yaka nkolo yawe na kombo na yo mosani tozala na polikia ete yawe akosunga biso na maso toyoki ye alleluya yaka nkolo yawe na kombo na yo mosani na kombo na nkolo yawe kimia merci.